Papa Diengenda Kuntima alongwaki na maboko ya mama Mwilu na nkamba ndenge nini. Ezali mwa likamba muke koyeba. Papa Kisolokele azalaki kuna na kati na boma. Mokolo mosusu administrateur ayaki na Matadi. Tango na Matadi asengaki ete na directeur esika Papa Kisolokele azalaki kosala atindela ye moto ayi kobeta masi dactylo malamu nde papa directeur atindai Papa Kisolokele na Matadi. Tant Papa Kisolokele akei asali mosala asali mo kitoko mosala ezalaki na seposo moko mais asali yango na mokolo nde kamsaki directeur tango atali mosala yango administrateur akamwe alobi Kisolokele senga ngai cadeau nde Papa Kisolokele lukelo Charles alobi cadeau opesa nga ezali nakende kotala tata na ngai na Elizabethville bayebisi ete moyen te okotala tata na yo moyen ezali te po ete wana fo mitindo euta na roi belge asigné alobi bon soki bongo nakende kotala mama na nga na nkamba nde bakonzi batalaki balobi moyen yo bimezali te kasi tokosala nyonso mama na yo aya na nkamba na baleki na yo nde tala na 1933 mama Mwilu Papa Dialungana Papa Diangenda bakei kotala Papa Kisolokele kuna na boma. Tant bakutanaki bazongi na bango nde Papa Kisolokele asengaki na mama ete koki Papa Diangenda akwa kotikala pona kotanga nde tala kaka na 1933 wana nde Papa Diangenda kotika mama Mwilu na yana ye Papa Dialungana kuna na mboka Ngombe Kintsuka akoya kovanda epai ya Papa Kisolokele lukelo Daniel Charles nde Papa Kisolokele akokota ye classe le 17 février 1933 donc à 16 ans Papa Diangenda akota classe abotami le 22 mars 1918 à côté classe le 17 février 1933 première primaire tala ya obade ko bengaye Gaya kunande esika ayaki kobanda école primaire na ye tala ndenge alongwaki na maboko ya mama Mwilu pe tala ndenge akomaki na maboko ya Papa Kisolokele lukelo Charles. Papa Diangenda na colonie scolaire esika tangaki makambo mingi elekaki. Na kopesa ndakisa kuna na colonie scolaire esika ya tangaki azalaki mayele azalaki tango nyonso kobima muti ya yambo. Mokolo mosusu likambele kaka ezalaki Papa Diangenda bana ya classe pambate obayebi Lwemba Mwilinzanza azalaki commissaire des zones dans l'époque ya deuxième république pas comme député pe boyebi batanga na Papa Diangenda bana classe na kati ya homme na bango baye komona ke biloko esilaki ba père basango bapesi bango kaka loso ezangi pamba po yango etikalaki biloko ezalaki susu te bana bamonaki moyebani eza te Papa Diangenda atali bango ayoki mawa alobi bon boya bino nyonso oyo bolingi nga bolanda ngai namela biloko na bino bazwi baloso na bango basala na loso na bango bakiti na mai ntango bakomi na mai bakitaki Papa Diangenda asali geste moko kaka ya bomwana na banda kosala abeti sifflet ayembi bangolo baye aponi ngolo moko munene albi lisusu bangolo mususu bokende ngolo oyo aponaki azwi ke akati yango biteni
akata biteni akamati eteni morceau azui morceau moko atiango na sali ya baninga na ye alambi te azuka kangula mubesu akata biteni pas azui morceau moko atiango na kati ya sali ya baninga na ye aibolia baninga babi me papa bono bengi papa banakala papa Joseph mais tokolia ndenge nini ngola mina lute ndenge po zuilier to mono katika biteni mubesu otie abondela lobi bolia batata lwemba molinzanze balbala biso tango balia yango bayoka elengi balobi bayoka na lute musuna kitoko ndenge wala alambi yango te azuka kala mai akati atiango na basani pa lobi bolia wana ezalaki biloko oyo papa Dangenda esalamaki na kati ya koloni na kati ya bomwana na ye asali makambo mingi na koloni na kati na mwana na ye tozandakisa le 10 mai 1940 tango wana père supérieur oyo azalaki kuna na koloni azalaki belge baallemand bakangaki Belgique donc balobaka les Allemands ont envahi la Belgique sikoyo bamindele bazolela nganga monene ya sango monene na ye azui papa Dangenda azui papa Kisolokele amei bango na mo esika moko kimia abina bango pino boza na nguya ya kobondela po ete kimia kota na kati ya mboka na biso tala papa Dangenda na papa Kisolokele bakobondela pe kimia ekokota na kati ya Belgique papa Dangenda azalaki kobeta bale mingi alingaki bale mingi bano benga na bale papa azalaki un bon joueur na le 9 août 1939 tata na ya bengi alobi ya papa Dangenda mwana na ngai lobi yaka tokutana na ngongo tata na bengaki ye mokolo yango pe équipe na bango ekobeta équipe ya colonie scolaire ekobeta papa Dangenda bibi nazanga match nazanga bale te bon tika na beta no bale tokotala makama papa sima équipe na bango pe banayi bale ko mena sango ta bakotisi ya beti patie mongete pi tanga tie bi rotile na ya lokolo ekwei rotile ekwei alokotanga zongisa papa Dangenda bukani bazui pa ya directeur école ba mino hôpital ta ba komi balobi bon tokosala opération faut passer l'opération batia libende avant batia bilo mususu na tango batiki na nda bapesi na calmant bapesi basala opération lobi bapesi na bakalma na bangonga moko tata na yekokota ta batiki mo na mbeto tata ni papa kimbango akotsa bime mwana nga Dangenda na benga ki obanda kala na yebaki oke frère kokutana na batu obanda kozela yo abi papa limbisa ngai na banga ki poti na yiki olingo pesa nga mukumba ya pasi nga tala mwana muke abi moni sikoyo awo to oyete tan sikoyo ndenge komi wana zalaki accident liboso papa Dangenda kuti tata na ya simbi rotile wana pour ekangani papa Dangenda tremi abandi kosala mo ba geste médecin aye kokuta ye mais yo ndenge nini obukani boyo zotelama astala boye potezate ekangami médecin bengi directeur ya colonie scolaire à Boma abi me directeur tala makambeleki awa directeur alobi bomba secrétaire kaka bande linga babande toko zo na mutuka bayi bakaki ko salisier pour ce que bimi bato koyeba ke bana ya papa Simo Kimbangu bazaka na nguya makasi tala biloko oyo elekaki ebande koleka na kati na colonie scolaire ya Boma esika papa Dangenda bande kosala makamsi mingi abande kosala makamsi mingi na kati na Boma kuna nde na le 22 décembre 1942 papa Dangenda ayi aussi sa classe na ye kuna na colonie scolaire ya Boma à cette classe le 23 décembre 1942 à ce diplôme à qui ça la formation militaire les années na tango wana soko 6 classes obligatoire faut les canaux la formation militaire le 22 mars 1943 ne papa Dangenda ba engagé na administration ya Tchela o azalaki premier noir o azalaki mieux payé premier noir c'est le papa Dangenda.
Papa Dangenda Koutima, dans la classe naye, asilisi classe naye, Nalobaki, le 23 décembre 1942, a eu diplôme naye, le 22 mars 43, engagé na Katia Moussala. Papa Dangenda aleka ki bisike belé. Aleka ki bisike belé, ayeko leka na Tchela, ayeko sala na administration coloniale ya Tchela, ayeko sala na Matadi le 9 octobre 1946. À Keboma, le 26 novembre 1946, Batingue na Léopoldville, au lieu de Kinshasa. Le 19 mai 1947, né accueilli na Luluabour. Accueilli na Luluabour, Kunande, Esika, Babengelo Kananga. Dans le 16 septembre 1950, Papa Dangenda a combattu secrétaire, il y a cabinet, il y a gouverneur Peigné. Donc, il y a secrétaire, il y a cabinet, il y a gouverneur Peigné. Puis, à na Kinshasa, dans le 17 juillet 1952. Papa Dangenda tala bisika oyo ye aiko sala misala ebele oyo ye asalaki. Papa Dangenda azalaki pe détenteur, il y a plusieurs titres honorifiques. Ba pese ba titre belé honorifique azalaki nango, il y a Daliboso, il y a administration coloniale belge. Même ba belge, même ba Zaïrois ba konza Zaïre, ba pesa ba Papa Dangenda ba pesa ba titre belé. Azalaka d'abord azalaki na ordre. Il y a effort de guerre, azalaki na service rendu et loyal service, azalaki na dévouement et médaille du mérite civique, azalaki na titre ya commandeur de l'ordre royal de la couronne du royaume de Belgique, azalaki pe na titre ya chevalier, officier, commandeur, grand officier et grand cordon de l'ordre national du léopard de la République démocratique du Congo. Au Monique, même les Belges, qui n'a Papa Dangenda valeur à ma casse. Qui n'a Papa Dangenda valeur moko ya ma casse. Papa Dangenda a été balana na maman Vete Elisabeth le 22 mars 1943. Pe babota ki bana Sambo. Babota bana Sambo. Libala papa, ma Papa Dangenda na maman Vete. Tant que déjà Papa Dangenda zalaka mwana muke, akangaka déjà maman Bibi na libala. Mokolo musu baketa la mama Bibi abotaki vula lukengo, bakena mama Mwilu. Papa Dangenda mi maman Bibi alobi oyo ngala kobala e. Donc maman Bibi ponaka est déjà fiancé bébé. Donc le 22 mars 1943, de Papa Dangenda na maman Bibi baye ko balana. Le 20 mai 1959, Papa Dangenda a tiki Moussala ya administration coloniale belge aye ko se consacrer à l'obi sikoyo asala kaka Moussala o tata na ye alobaki a sala makambo susu elekaki tango abandi ko sala Moussala lingomba to kolanda yango na mikolo ezali koya.